mabea. Felisa lobi. Ava baba la bino. Demboye. Nade kaza gene. Again. 15 minutes ya maebisi na Océan du Congo bandeko balandi ya 15 minutes na pesi bino mbote esika nyonso ezwami bino pe etika ete kimia nzambe tata engela o mabota mabino yambo penza tokotala maebisi na biso esengela pesa basi babale yango ya mbote Anita babe poupe ya famille ifoku yo moto pe mama aja awa assalamu alaikum na ba musulman nyonso vraiment bisika bozali na kati ecclesia matondo mingi et comme la penzana sima ya caméra ezali bongo kabu ya l'homme puissant vraiment on échange par l'équipe qui gagne vraiment notre cordon d'océan du Congo du côté montage na moni bongo d'Acosta vraiment yo asomo trop mwana oyo alela na nzambe lokola mai ya komela kasi yako poti bakangi église vraiment merci na pape Dieu directeur recherche stratégique. Pourquoi pas na pari abemiso banga esango mokonzi bon rétablissement pedino lo soir Boniali Serge vraiment merci na yo pour être de tous les temps de tous les jours bande ko balandi vraiment liebisi oyo ekomela penza bayi molongo nyonso pe ba oyo balandaka nga vraiment peba obalingaka biso l'océan du Congo peba obalandaka vraiment sango mokonzi na tosambele longo pe na makambo mabele ebele bisaka biso l'océan du Congo découvrons nos artistes nini penza tozaina sango ya mawa oyo ekomina la gloire de l'Éternel esika wapi sango mokonzi azali bongo mokambi ya ecclésia la gloire de l'Éternel mission mondiale pasteur Didier Lompinga sango mokonzi auti bongo ko bungisa berger wa ecclésia wa yena kombo bongo ya junior mwela yango vraiment nazali kosenga mo minute moke ya silence pona sango wana penza la bino bato bolinga kabiso na Océan du Congo matondo ingeta yenge ndenge kakatolo baka bana ya Congo mongali toleka bongo na mayebisi vraiment kabu ya kotalanga miso mayebisi ezali penza kaka ya coronavirus ndenge tozali koloba boye na République démocratique du Congo balobi la biso bongo bakitiseli biso penza biloko oyo esengeli pona bokimi coronavirus kasi motuna ezali boye biloko biango eske bakokabola yango la peuple Congo tope ekozala biloko bia kofungola ba pharmacie bia bango pona koteka po ete congolais azala kana ye motema malamu te kasi mayebise komela bilo ete penza na aéroport la biso tomoni ete biloko bikiti biike pona komibatela na coronavirus. Quatrième cas et s'est présenté na mokolo lelo na République démocratique du Congo wana ministre la biso ya santé nde alobaki na biso pambate tozali kosala bobele statistique ya baka kasi tozali kotuna na baye ekolo mosusu bazali kotalisa biso lolenge nini bazali ko traiter pe kokanga bango kasi la République démocratique du Congo tozali bobele koyoka kasi komona te pe tozali koloba ete mayebisi oyo ekomela nangobila pe na ilunkamba premier ministre la biso koloba ete mbakoni ni bazui po ete nanu tomoni te ete baloba ete bazali ko désinfecter to pe bisika oyo bazali ko kanga bakawa na bazali peza ko landela pamba te balobi la biso a penza ete maladie wana ezalaki penza na motango mango exact te oyo babandeko ko yeba te tongonga nini bandeko ko bima na kati ya nzoto ya moto kasi basali ba oyo bakoti pe na ko lukala tina ya maladie yango balobi ezali bobele na 3 heures de temps donc ce qui 3 heures et minutes misato e belemi wana na ngonga ya kati ya nzoto ya moto ezali na facilité ya kobima libanda pe kozwa moto kasi na Congo tozali komona ka bakako ya kasi lolenge bazali ko désinfecter to ko saela biso tozali ko yebate ministre ya santé gouverneur de la ville monsieur Ngobila pe premier ministre Makambona était la bilo pote tozala besoin bo désinfecter pe biloko oyé boka bola yango na ba imboka pamba te tokoya kokufa pamba
bande ko balandi tozali kaka kokende na Burkinabe ezali bongo na médecin mususu kuna ye penza atali kaka makambo ma coronavirus bango kuna bazali penza kokende koloba ete coronavirus ezali maladie moko esengeli toke bana yango wala bande ko ya Burkinabe médecin wala pambate ezali makambo matali molongo mobimba alobi penza toke bala coronavirus ezali penza maladie ya kosaka nango te esengeli penza tozwela yango bambano kasi tokei na Monsieur Kabako alobi la biso ete coronavirus ezali bongo maladie oyo bato ba fabriquer yango na toute pièce kasi alobi bongo pola nini alobi maladie wana ebandi bongo na décembre nde baye ko découvrir yango na décembre 2019 kasi depuis décembre ya 2019 pona nini te bazoki bambako na yango kozela kaka maladie wana ebima na 2020 pe kokolisa yango lolenge o bakomisi yango lelo wana ezali kaka mayebisi kasi toko analyser yango wana ezali maloba ya ndeko Kabako nde alobi bongo na mikili ya bapaya ya bayindo kasi tozali peza kokende kaka la République démocratique du Congo kuna na Kasai gouverneur ya Kasai penza azali kolela alobi hausse de prix ya masango bandeko bangai alobi bukula banseka epa ya baluba ekomi problème pamba te masango makei likolo kasi mayebisi makomela bino awe ezala kaka minute zo mina mitano yango na tokena kapela lombango pe koloba monseigneur Alino Moke landa na bukebi poete ezali kondongwa tokei bongo na makambo matali polisi akuna tomoni na République démocratique du Congo toujours tomoni kuna général Célestin Kanyama cède son poste au commissaire supérieur et principal Eboleya Mayenge Pierre ndeye akitani esika ya papa Célestin Kanyama kasi toko analyser makambo oyo na bisika auto analysaka awezalika mayebisi bande kola bandeli lisusu na RDC kuna mwana mboka général Kasongo obilo so boyebaki opération du Kofi opération boye ya makasi oyo pena endongwaki kasi bamo pemisi na kisti na ye apesi yango epai ya Eboleya Mayenge Pierre yende akitene sika na tuka kombo biso to yebi yango te peut-être bato mususu bayebi yango kasi toko banga kaka ezala tourning ya ba toko yeba pe place auto analysaka bande ko to alika ko kende na mayebisi balobi la biso penza frontière et kangamaki penza na Angola PRDC Papa Lorenzo ye a telemaki koloba ete lufu mokangama bato baye bakitele susu lufu te pamba te bazali bongo komi bangisa kaka na maladi donc mokolo mwa lelo lufu epemi bandeko pasi pe ma wala République démocratique du Congo poete moi lufu ekomaki moi bilei bia bato kokende moi kozwa pe koteke pe koluka moi bénéfice awe kangami Congolais kokufa te Congolais aliato du jour bandeko balandi président de la République Félix Tshilombo yepenza abeti kaka sete na kocha iyo na makambo oyo ministre la biso ya santé azali koloba président de la République azali kobeta kaka sete kasi ngai penza la mayebisi ezali kokamwisa bayimboka molongo mobimba pamba te na coronavirus tomoni ata kokote ya FCC ata kokote ya cache ata kokote ya INC bango nyonso bagumbameli iyo moto akotelemela moto azali te poete ezali retro commission kasi soki tokomi na likambo ya kobundela Congo bokomona Kabila atelemi na Olive pour la kokaba mbongo ya bawei bokomona Denise kuna atelemi bokomona kuna Vital Caméra atelemi bokomona ba distraire peuple congolais yango mayebisa ba comme la peuple congolais etela ngonga oyo tango zali kotala talaka malamu poete oyeba nini okosala lobby pour la lobby ko boyo moko pe ya bana na yo ozali na mato ya koyoka ayoka tozali kokende RDC coronavirus bobele zali kondongwa collectif des anciens gouverneurs
ba ancien gouverneur o basala bango kima mo sive bino moko boyebi bango kasi ba telemika ka pona kolobela coronavirus en tout cas ezali chi dans la République démocratique du Congo. Bande ko balandi kula to pusali peda to moni Moïse Katumbi yepe atikali simate balobi a lancé message fort pona ba peuple congolais ayebisi bango ete ba mi batela basukola maboko malamu pe ba se protéger pona makambo kasi ngai pe océan de la presse na ebisi Moïse Katumbi boyende kolanga na mwa misolo bozali nango ebele est-ce que bokoyo ko bimisa te po ete bato bacha provision na ndako po ete bavanda po ete soki congolais azali ko bimana libanda ezali po ete azali na eloko te opesi message ekomeli bango kasi ngai pe na sengi yo na misolo oyo ozali nango okoyo ko bimisa ndambo te po ete ba congolais babika tika makambo oyo ekomela yo tokei kuna na ngambo ya UDPS balobi nini le professeur André Mbata plutôt, le professeur André Mbata, député de l'UDPS, interdit à Kabunde de continuer à humilier, quoi? Interdit à Kabunde de continuer. Je dois reprendre. Excuse-moi, le professeur André Mbata, député de l'UDPS, interdit à Kabund de continuer à humilier le combattant et le président Fachi. Donc, il y a des bongo député à l'UDPS, na kombo ya professeur André Mbata, ndeye azali penza ko kangisa Kabund monoko alobi ete atika ko humilier ba combattant pe Fachi a bande kolanga tala bango la bango bakomi kobundana eye mabe nde basango ekomela bande konyoso nini penza ezali koleka osea UDPS toko analyser bisika elongo bani kasi na mayebisi to frôler yango la mwalo mbango po ete minute la pseza ko kepela suka bato ba UDPS bazali kolela misala utakala kala yebisaki bilo ete bato ba UDPS batomboka ka balobi ete atako la cuisine ya Félix Denise Achebobele bande ko baye ba mona Rwanda oyo ba utaki epai ya Joseph Kabila atako la protocole na ye yango wana bomoni ete bango penza bande ko bayi UDPS bazalaki penza ko motomboka makasi pe bomona ki bitumba bibimi kasi na botomboki bwa bango nde bomoni professeur aye kozongisa la Kabund kasi nini koleka ose ya UDPS pasi pe mapamba te bato oyo bazali na mpifo kasi bango bazali ko bunda est-ce que UDPS ezali na bomoy maloba ekomela bino mayebisi makomi penza ko ke na suka kasi na yebisa ki bino mayebisi mazali ebele pamba te océan azali kaka na bopemi boye ya kolandaka kisi boye kasi lokola peuple congolais azali kolela moye pe ya kotike réalité ba armée rouge vraiment bazali ka kolela mamo seya ko bokisa biso te kasi mamo seya lobi alingi lisusu congolais abolema te alingi congolais oyo akozala pembe na ye azala penza congolais oyo azali la posa ya libération et non congolais oyo azali la posa ya kolobeki pour la kosala kimate kasi bandeko ba armée rouge ba lobi nini bandeko ba armée rouge ba lobi bango bazali kozela retour ya président Eli Martin Fayulu Madidi poete bakutana e basola makambola penza tokoluka Adrien poete bango bato bazaka na SID poto e bakokomisela bango maloba kasi lokola tozali na mois de la femme awa nde la banzi tozali kosukisa ba mama penza to talisaki bino ete ba telemaki na ndeko Valère pona kolinga botomboli kaka kibo mwasi kasi bande ko balandi babalaka mwasi te kasi babalaka kibo mwasi ezali eloko oyo ya motuya oyo ezali kati na moto soki totangi na Biblia tokomona ete Nzambe azali kozwa mwasi lokola eklesia kasi balobi mwasi ya bolema azali mwasi oyo asimbaka ndako te kasi na bamama ya Congo mingi penza bayebi na bango likambo oyo litali le 8 mars te tope mwana bango ya ba mama po ete okomona ezalaka penza lokola mwa lisano ya kebo kasi natali vraiment caméra na ngai na nzela ya kabuya l'homme puissant koloba na condition féminine et famille ba ministre oyo ya genre oyo bacha ebele oyo babimisaka mbongo ya leta pona kolia yango kaka pamba mosala mwa bilo mozali nini esengeli ete boyebisa ba mama
tina ya mokolo wana ezali nini pamba te na mobeko likonzi ya mboka soki totangi article 13 na 14 epesi mwasi mpifo aye po ya kobunda pona ekolo tolobi 50-50 kasi soki mwasi azali na bolema ayebi tina te ya mokolo wana ayebi tina te ya bomwasi bwaye kasi bandeko mwasi ya Congo akobunda lolenge nini akomona ka lokola liputa ezali déjà femme africaine abima na ye ezali liputa to bakisi ba pantalon pona koluka kaka lolenge nini to mifungola mwa miso kasi biso tolataka nde liputa ezali le 8 mars te le 8 mars ezali bobele moto ya yo mwasi esala pe mama ya Congo omikanisaka ke obandaki wapi ozali kokende wapi pe okomi wapi wana okolanda ba mama ya moto mojali nde okotelema lokola papa Valère pasalaki po ete tokende pona ko sauver ekolo Congo po ba papa lokuta mabete basi balali na awa nde tosukisi mayebisi ya biso tika mayebisi wana makomela bino ezalaka bobe na miniti 15 nde la pesi lisusu merci na kabu ya l'homme puissant ezalaki bongo na sima ya caméra on échange pas l'équipe qui gagne na montage ndenge na utayi koyebisa bino ya Dacosta mwana mobali oyo alula nzambe lokola mai ya komela pe merci lisusu na papa oyo penza alingi biso mingi jeune riche nga na beka ye monseigneur Alino Mokeliso ya nkolo eloba maman d'Angola pe ba ami ya je t'aime kani tina komona présence ya Kaluji homme fort aye ko assister biso na journal na biso to mayebisi ya mokona lelo na lobala belo nini Abdul Makengele grand frère propre Nzambe azana Congo au Congolais vive la République démocratique du Congo mayebisi makomela bino soko ko finga kakayo soko ko ntima kakayo mais au nom de tout Congolais etika la bongo merci bye.